kati na Yesu Kristu toye lisusu kopartage sango malamu ya mwana na Nzambe yango wana topesi bino mbote kati na kombo na Yesu Kristu. Tozali su kosenga bino ete boko kozala susu attentif na oyo tolingi koloba elongo na nkolo na boye mpona tobanda tokoka nanu koadore Nzambe ensemble biso na bino comme ça bongo nde tokokota na exhortation ya lelo ou bien la prédication ya lelo. Tout dépend ndenge nini nkolo akokamba biso boye todore ensemble boyoka kaka biso te mais tokota na adoration ensemble parce que adoration ezali mpona ba oyoyo Yesu alobaki na mwasi na Samaria alobi boye ntango ekoya esili kokoma sasa yipi basambeli ya solo bakosambela Nzambe. Donc il ngobaki bakoadore Nzambe na solo pe na molimo. Voilà. Donc ba oyo bazali basambeli ya solo ba vrais adorateurs. Alors boyo kakakate tout qui nous adorer Nzambe ensemble parce que ça temps ya ko adorer et ça na notamment ya côté ya té. To côté en adoration.
Kolo akumisama, kolo asanzolama, on attend malam, lokola ezali kambu ya tangu, boye tosalila nde tangu. Merci lisusu pona kofungula biso ba porte na bino, na nzela etandwa mike kokotisa biso katikati na bandako na bino. Kolo akanisila moko na moko. Nakoleka nazali kosenga pai na nkolo afungula attentivement na bino afin que ekoyoka bino liloba na ye tango oyo moko na moko ayeba kokata tina. Boye pona kosalela tango lelo nalingi tosolola temi na biso ezali ba enseignement oyo ezali important. Engolo ba kati na Bible ezala ba enseignement ebele oyo ekoki elakisama. Mais kati na yango ezala ba enseignement musu babengaka yango fondement to base ou bien le bien racine. Tant tozoloba fondement, base, to racine, ezobima kaka eloko moko na contexte oyo tolingi kolobela. Donc, soki tolobi base, ezali eloko moko oyo ezali nde bandeli. Soki tolobi fondement, donc elingi oloba nini ke eloko oyo ezokosimba ebandeli. Soki tolobi racine, ezape kaka eloko ezali ebandeli parce que kozanga racine njete ko vivre te. Alors neloko babengi pe enseignement ata ezali ebele, mais ezali ba enseignement o babenga kango ezali ba enseignement moko ezali fondement to ezali racine. Donc na méthode ya elakiseli ezali important que tokoka kososola pe koyeba eloko babengi enseignement o ezali racine to fondement. Sans plus tarder, toki le fungula na mukanda na Matthieu na chapitre 23 na verset 23. Et kozala bien lokola yango ezali bilei ya molimo o préparer sani na yo. Ça veut dire ni koloba bloc na yo na biki na yo pozala attentif ya koyoka pe na kokoma bonde okoverifier nde l'écriture tout ça est latin totangi. Matthieu chapitre 23 verset 23 et le binin de respecter peu virgule. Matthieu chapitre 23 verset 23. Je lis au nom de Jésus. Malheur à vous, maîtres de la loi et pharisiens, hypocrites. Vous donnez à Dieu la 10e partie de plantes comme la menthe, le fenouil et le cumin, mais vous négligez les enseignements les plus importants de la loi, tels que la justice et la bonté et la fidélité. C'est pourquoi là qu'il fallait pratiquer sans négliger le reste. Amen. Awa ezali maloba na Christ. Ezali maloba na Yesu. Alobi boye mawana bino bakomeli pe bafalisai. Ayiko qualifier bango ba hypocrite. Yokanga inde konangai. Soki tolobi hypocrite na domaine nini oyo akalifia kibango. Abandi nanu mawana bino bakome na bafalisai ba hypocrite. Alobi bozala kamangu tangu nyuso na koyeba nanu kolakisa kopesa moko na zomi. Ndeko awa nalingi kote ya pona moko na zomi te, nalingi pe kolobela pona moko na zomi te, mais
nalingi mpona tokende na eloko ezali important ou bien plus important. Sikoyo Yesu asouliniaki awa koyeba teke polémique oyo ya moko na zomi ezali na bainterprétation na ntango oyo ebele eza démodé ekoki epesamaka te eza biloko ya ancien testament eza biloko ya ancienne alliance na ntango oyo ekoki epesamaka te eza na bilobili ebele ya ndenge na ndenge oyo motei na motei to batei na batei baza na ndenge baza kose focaliser likolo na yango. Alors ngai nani kosimba likambo wana te na contexte wana parce que soki tolobi likambo moko na zomi ebandi na ancien testament, ça veut dire elingi koloba avant loi ya avant 10 commandements moko na zomi epesamaki déjà. Après tant tokomi na 10 commandements moko na zomi échanger façon na yango ya epesi ekomi sikoyo ete mobeko soko pesi te eza na babilakeli na yango. Mais sikoyo tango tokomi na nouvelle alliance moko na zomi ezali na lolenge na yango oyo pe ekoki ete epesamela. Pona nini? Parce que yango ebandaki te na tango mobeko. Mikolo koya soki nzamba kolinga tokolobila ba langage oyo ezolobama avant la croix na après la croix na dans la croix. Eza no lolenge mibale to misatu liboso ya ekulusu na sima ya ekulusu pe na ekulusu. Eza très important. Alors, awa yesu alobi na bakomeli pe bafarisaye alobi bahypocrite. Pona nini bozo kowela na liboso kolakisa likambo ya moko na zomi elingi koloba nini? Elingi koloba ete kopesa moko na zomi ezali ba enseignement moko ezali racine te eza fondement te. Donc eza ebandeli te ya bokristu to eza ebandeli te ya kondima oyo nde elobeli wana abi bozo ko prioriser nanu liboso likambo ya moko na zomi likambo ya moko na zomi likambo ko pesa moko na zomi. Siko Yesu abengi bango abi ba hypocrite. Ndeko na ngai nalingi nakebisa yo soki peut-être oningaka mingi ko se focaliser côté wana zonga nanu sima okokande ko comprendre elobeli langage oyo ya Yesu Christ. Na tina na yango tokobanda susu lecture oyoyo pona tina ete okoka kososola elobeli oyo boye tobanda susu lecture oyo eza important kaka tokorecapituler kaka na 23 Matthieu 23 verset 23 natangi susu na kombo na Yesu. Malheur à vous, maîtres de la loi, pharisiens hypocrites. Vous donnez à Dieu la 10e partie de plantes comme la menthe, le fenouil et le cumin, mais vous négligez les enseignements les plus importants de la loi tels que... Et vous négligez les enseignements les plus importants. Mais dès que la Bible souligne les enseignements les plus importants. Dans la version vous allez négliger makambu oyezali important. Oyezali na valeur koleka. Mais la tradition, na tradition pour que les négliger enseignement ils allaient plus important plus ça veut dire que enseignement ils allaient important na ils allaient plus important na ils allaient moins important. Donc 3 sortes d'enseignement. Ils allaient moins ils allaient important ils allaient plus
important. Ezali malamu mingi okwa koyeba. Soko landi elobili oyo pa Yesu atelemeli dimite. Apekisi pe yango te. Mais awa Yesu alingaki sikoyo kosala hiérarchie moko ya ba enseignement. Ba benga kango méthode. Parce que enseignant nyos ata na kati ya école to na classe maître nyos ou bien professeur nyos azalaka na méthode na ye ndenge nini akoki kopesela ba leçon. Ça veut dire katikati na mbula mubimba ekoza ata na 3 semestres na ebite suri ezali bongo. Alors ezana ba leçon ou ezalaka na premier semestre, deuxième semestre, na troisième semestre. Donc okoki ko bandate ko pesa ba leçon ya troisième semestre ngo baneke ya ba dernière année o bandango na première année. Ezo bala nati. Donc faut yeba eloko ba bengi méthode. Ezali important. Sikoyo soki ba Kristo bazoya batu bazali kondimela nkolo okoki mbala moko kokotela bango na note na ba malaxi ya dîme yango ndenge bazobenga o Yesu abiki ba hypocrite batalu koso o bali ko wela na liboso mbongo o bali na ko wela liboso mbongo bango ndenge mutu bali ko se focaliser makasi ne loko ba bengi nanu pesa. Mais na le bien que ngana li côté la wana te. Alors tokota katikati na mama na likambo na biso siko. Alors bini ke bozali ko négliger ba enseignement o ezali plus important. Siko le ko ezali belé. Mais d'après langage ya Yesu ameki ko aider biso ameki ko aider biso ndenge nini bolimbisa bandeko mpona baza kobenga toujours na l'air ya prédication ezosunga te ale bakokaka koyeba ke toza na ligne mais baza kodérange biso oy bokolimbisa biso message bokolimbisa biso bolimbisa biso kopire esalamaki na l'appel bolimbisa biso kola kumbama boyebi tozosala yango na baportable eza tout à fait normal mosusu azobenga ayebi te nandimi te soki ayeba koki kodérange mais kola kumisama voilà awa tozali na likambo ya baenseignement oyo ezali plus important bien très important. Awa Yesu ameki kofungulila biso nini na nini oyo ezali neti fondement katikati na elakiseli na mundimi oyo andimi nini na nini. Donc il faut kokebaka na langage wana mingi tolobaka yango to tozali koloba yango to elobamaka biso ngana te yaka o mudi musante zopesanga kola kumama oyo nzambe azopesanga oui kola kumama mais obosana te ke mulimo musantu to obosana te ke Yesu Kristo yende mutu azali source ya mayele nyonso ezali ndi kolo. Et puis Yesu alobaki ekoya ye mulimo musantu akoya koloba nyonso kozwe epai na ngai mpe koloba na ntina na ngai. Donc tokoki kokimaka na ekimeli wana te lokola échappatoire koloba nini ke ngai nazote yo molimo mosantu ezopesa ngai. Oui mais molimo mosantu aza moto ya désordre te aza moto ya ordre. Donc ayebi yango ke molimo mosantu ayebi yango ke motu oyo andimi mpona akola eza na baenseignement oyo Yesu alobaki ezali fondement mpe ezali racine. Donc molimo mosantu ayebi yango. So muli musantu ayebi yango so muli musantu mutu azokokamba yo. Donc ekoki yo tikela muli musantu bisika ete contradiction ezala te na maloba na Yesu na maloba na yo oyo yo bengi muli musantu mutu azopesa yo. Parce que muli musantu azokoloba oyo nkolo apesi ye. En fait que aya a révélé biso yango pe akokande kotangisa biso yango. Alors awa tout me
oleka kokote mwa muke ba enseignement nini oyo Yesu lobaki ezali important to plus important ba enseignement nini nakanisi mikolo koyande tokokenda ko décortiquer yango malembe na ba enseignement oyo ezali base. Alors to suki na bisika wana ke les enseignements plus importants de tout ça na Matthieu. Mais tout ça dans Matthieu. Matthieu 23. Tout ce qui est les enseignements plus importants. Vous négligez les enseignements les plus importants de la loi, tels que la justice. Ok. Katikati na enseignement est le plus important. Il y a bien des hypocrites. Il y a des négliger. Donc, premier enseignement, il y a justice. Et ça programme moko. Et ça programme moko. Matthieu ba bengi justice. Toki. 2. La bonté. Quand on ba bonté, normalement, na bonté, bonté, katikati na bonté, na tradition msu bazo benga l'amour. Bolingo. Donc, eza kati na bonté wana. Yamisa tezani. La fidélité. Surtout fidélité. Fidélité na ba tradition msusu ba lembi sango ba lobi nini ke foi. Condiment. Donc, ce qu'on peut comprendre langage nangai, kati ne limboli nanga, kozala kaka la traduction mon côté. Et puis, eza kamala mouté, tango ozo ko méditer, ozo sala étude biblique, ozo la kaka na traduction moko, soko tanga ka français, o kamaka na traduction moko. Ozo na handicap, ya kokota na profondeur. Mais ce qui ozo na Bible français tangaka, lingo zala na ba version différente. Voilà, moi qui toko yangwana. Version différente, katikati na Bible no oya français o sa kanango. Ezali important parce que Bible est comment maki na français te na anglais te na lingala te mais ezali munoko oya ngo comment maki bongo nde pona ko aider ba nation lokola sangmala mwelete esa kuna ba nation ni surtout bongo nde comme nde traduit. Ce qu'on a traduction moko na moko a une capacité moko bo ya ko traduire selon boyebi moko bo o mayele oye azui. Yango na bini nike na ba traduction mususu ba bengi yango ezali ete condiment ezali bolingo e bandi liboso na boyenge bene justice ya mibale balobi ezali bolingo mususu batie condiment ya misatu batie bolingo ou bien batie condiment oyo yonde ba yeso lobini ke ba enseignement oyo ezali plus important. Yokani le verset Soukili, toké. C'est pourtant là ce qu'il fallait pratiquer sans négliger le reste. Ah! Balobi, oyonde mutu et kokite eza la pratiquer d'abord. Donc yamonde mutu et la kisama liboso. Omonyango. Mais ba yeko soukisa bobo sanate misusu. Misusu wana katikati na misusu wana tozongi bobo sanapete likambu ya di. Mais lokola matoi elingaka koyoka te loko babengi kopesa. Matoi alingane koyoka. Mais bomoto nde elingaka nde kozwa parce que esengwa mutu ezali azwa de kapesa. Yango no moni pensée ya Nzambe eza différent na pensée ya mutu. Tokende na ndakisa moko réel. Oto vivaka nango. Na mutu oyo bakabili téléphone portable. Na mutu oyo apesi, na mutu oyo bakabili. Nani mutu akotondi sa mene sengo. Mutu oyo azwi. Oyo bakabili portable. To bakabili mbongo. To bakabili voiture. To bakabili lupango. To bakabili elamba. Mutu oyo azwi. Ye mutu akotondi sa mene sengo. Ya makasi. Wenende na bomoto.
Si on a pensé ensemble, Bible le Bible, nous avons Acte, chapitre 20, verset 25. Bible le Bible, et sengo ya kopesa, et le sengo kozwa. T'as le contraire de penser ensemble. Donc, mutu na sengo, et pas une ensemble, oyo azali kopesa, dès que mutu oyo azali kozwa. Zoko na bo moto oyo azui, yende mutu ne sengo. Bon, ce que na bon moto azui mutu ne sengo. Donc, malheureux zanani, moto ya pesi. Bon, na bon moto, oyo azui, akomi ko sepela, na zui boye, akomi ko sepela. Bon, oyo ya pesi siko. Pour ce ni na kozanam, ya mawa. To pour ce ni na kozanam. Ya sengo so ndenge mutu azui. Nzoke pa ina zambe zali au contraire. Yo mutu zali ko sepela. Et pas na zambe. Yo mutu zui, ozo ko sepela. Ozo mutu ne sengo te. Mu pesi. Oyo apesi ye mutu ne sengo. Elingi koloba akozangi la te. Parce que ça mutu ne sengo. Donc zamba ko pesa ye lisusu po ayebaki nde na kokanisila nde mutu mususu. Voilà ndeko na ngai. Siko kuna balobi nini ke bobo senate les restes. Mususu oyo etikali. Donc la mususu wana eza neti paquet. Katikati na paquet wana nyusu wana dim eza na kati. Mais mikolo koya tukoyiba ko décortiquer yango na profondeur. Na Nouveau Testament lulengi nini dim epesa melaka. Pona nini contradiction zali ke za démodé. Parce que dim ya liboso epesa maki avant la loi. Dim ya mibale et continue na mubeko. Siko Bible lobi Yesu aza suka na mubeko. Donc ningi koloba soki to kopesa dim selon ba verset ya ancien testament ningo ba to kopesa ngo na modèle ya mubeko. Alors ezana tina mon côté parce que tout ça n'attend mon côté. Or première dim epesa maki avant la loi. Yango nde nabi ke tokokota kuna nanu makasi te to mikolo koya kuna na ndenge kolo akosunga biso tout le bilanano o ezali important to plus important so katikati na yango alobi ke justice. Donc ça veut dire kokoma moyenge bene na lingala yoka nzembo moko boye toza koyemba. Tango biso to yambaki Yesu, tango biso to batisami na tango wana na potre babenga onish temp. Nze mo ezako yemba mabo. Mama nakanisi oyebi yango. Eko ya mwana Nzambe banani bakoyamba ye baenge beni bakoyamba ye eko ya Yesu Kristu banani koyamba ye baenge beni bakoyamba oh esengo ekoya mawape ekoya bazangi kondima bakoza ala na pas solo baenge beni bakoyamba yokande konangai tamba bi ekoya mwana Nzambe banani bakoyamba ye bayenge bene na français babenge ke ba juste keba na version yo oyo Bible zo bake mutu juste moko azalite keba verset komami me foi ba contexte nini ba lobili yango parce que ngai na juste na muyenge bene na tikali pe muyenge bene na kokufa muyenge bene sikoto ningo pesa nga verset wana ke ba juste moko te azali muyenge bene moko te azali juste oningo tina nga sikona kende wapi oningo tina nga na kende wapi po yoka Bible le Bible oyo azali pauvre le bani azali riche oyo azali faible le bani azali fort omona mo sikoyo abongo sikoyo nani mutako le bani ke ngai nazali juste donc ni koloba soki nasali erreur moko na ko se déclarer toujours nazali juste parce que loko yoko déclarer yango wana oyoyo et ko manifester katina yo to mi ko kena moi appui moko biblique na Romains chapitre 3
Et ça est important. Parce que, il y a ce bandit qui est, quand on a enseignement, il est important, à bandit il y a des choses qui sont juste. Donc, ça est programme mon coca. Nous connaissons monté. 22. Chapitre 23, Romains chapitre 23, tu as 22, bon, on est Romains chapitre 3, tu as verset 22, tu sautes na 26. Ndeko nanga imote, ndeko nanga molingami. Na ningi awawa, to ko se comprendre. Et ko la malamu, soko zana mutuna pe likolo na ngai. Likolo na yango. Na ko pesa numéro ya téléphone na ngai. Et que ça l'a bien, mais tu comprends la lecture, ne loko babengi justice, mouyenge bene. Romains chapitre 3, verset 23. 22. Ah, pardon, 22. Chapitre 3, verset 22, je lis au nom de Jésus. Dieu rend les hommes justes à ses yeux par leur foi en Jésus-Christ. Nzambe azali kokomisa batu bayenge bene na nzila bayenge bene kati na kondima na nzila ya Yesu Kristo. Donc ozana facilité moko kaka ete otanga mamu yenge bene okoma justifié. Oh Nzambe na lola okoma justifié pokoma juste possibilité zaka kamoko kati na Yesu na nzila ya kondima ye. Tu vois quand 26 c'est le béni. Tu pour moi 26 c'est le béni. 23 s'il était. 26 22 s'il était. 22 s'il était. S'il c'est on a. Il leur fait pour tous ceux qui croient en Jésus-Christ, car il n'y a pas de différence entre eux. Il n'y a pas de différence entre eux. Ah, ingoloba, ezali na nzila mususu te, pe nzambe azali na kopona pona te. Po nous ala justifier, ezali kaka soko ndimili Yesu. Nde komi justifié po makila wana oyo sopanaki makila la boule oyo ezalaki na ekwelite oyo ezalaki na mabete oyo ezalaki na tashi te oyo akweisamaki te makomi elobi boye asalaki lisumu te ata lukuta moko ezomaki na monoko na ye te verset yo